Ton qui faire match. Yes, eh? No problem. Na bisao. Bato fani ba midie bigiyero. Vasco Mabiala. Libumulwa limbunda ba yaka. Yaka wana. Vanda. O sanja ba makila kuna na yolo. Soki na hela ba kisite. O zanga ndokite Vasco Mabiala. Tala libumulwa mbunda ba sakata. Libuma mwendu. Libuma maladi. Vasco yaka. Makila o sanja wana. Charlie Prince yaka yaka. Au moins ba nyonga ba malewa toi bandali ya bakitambo anotana. Je viens payer. Continue à parler. Ala mama bouya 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 takpata bouya ma. Ale nane ketchup ya bouya. Ya biso ya tongo Ya tongo Ya tongo. Mayonnaise goûte bien. Ketchup. Naba mike mikate ketchup. Nguba ketchup. Lilala ketchup. Ketchup na ketchup. Ketchup na ketchup. Ngana zi pena mikanda. C'est-à-dire mission de service bagolo ba pesinga ina ki osala musala. Merci papa Hervé Ferregola. Akati balie satanique ya famille nanga lobi dadi kende makamba kolela lisusu nazo misu na mboko ya bu pia. Bino bato bolobaki dadi bakisa lisusu mabondeli naseki bino bagoloa bopesa ne mutu musala kitoko boye bopesinga musala nake musala ngane naza boye so botilinga musala na kosala pe na kozonge Daddy, yoko kima. Ba jeune ni wana na 45 na kima. Nde nazabo ba pancréas biloko nyoso nzoto sendembi. Na ko kima pona ko sala ni na poto. Voilà. Les amis de l'été à Kanda Bayoka. Les amis de l'été à Kanda, impossible de ne pas faire Gola. Mais il faut que soit des bananes, mais bouki yango. Rendez-vous le 15 juin. Yunishi Banze Tozoya, ba combattant nyonso Tozoya, Tozoya Musala. Merci na Aimé Ponda Dollar Boss na Zoya. Merci bandeko nyonso botikali. Bozana kimia le panier circule encore. Zambe tata ko tia loboko boko ya peka nenga na ye Ferregola papa possible. Batika yo le padre moto ayambo. Baye ba kike. A surveiller quand le fleuve na ye. Voilà, mbotela bino Gaulois, Gauloises, gladiateurs, il y a partout dans le monde. Vraiment, que vous avez rebellé, vous avez raté. Ce beau monde, il y a bien le cas de la presse, être bien fait et non bien plein. Dans le souci toujours de vous informer comme il se doit, dans le souci de le faire les lots. Encore une fois de plus, dans un Mouna Cédric, chroniqueur, communicateur, analyste, vraiment, à Solara bien, Gaulois, Mikolo, Bo, c'est l'année. Parce que, le barrage juste à la vérité. Donc voilà, tout Solané, les de tout et de rien. Concernant l'actualité, Otioko et la Bisso Lelo, vraiment, il s'allie bien. D'ailleurs, au moment tout à l'heure, on a Claude Dukebakono TV, Mark House King Jong. Silence, il y a Tamoulaï, Ayebaki, Kefo Akende, il y a Ilous, Tomoni Virginie Manganga, Tomoni Lité Akanda, Tomoni Nderonabiso,
ndeko na biso Musée Kindingu vraiment ça bien mais liste za moulai papa Hervé baloba rien n'est impossible à Dieu, tout est possible à celui qui croit. Papa Hervé Jésus de Nyans ala kisike azali kolo ata bacha bakal les loges za bien meto so la pe ma mbebele ba mambezo leka pourquoi basia ba mise ba koti na cop nana ena maramboana et puis pourquoi et ça la vraiment bien été ben j'ai commis de part et d'autres et ça l'a bien été. Merci beaucoup on a moni directement bafana nga oboza partout dans le monde tout au long de cette émission beaucoup. Merci beaucoup na Guilan, merci Masalanga Lionel kaka ngezara déjà pour ne pas monopoliser la parole nderonanga a ofongola invité nanga que je salue. Bonjour moun. Bonjour Yannick Kabwe, bonjour na batinoso batala rabiso na chaîne na biso kitoko awa Amaliza Loboko motema papa na biso mémoire modimo na iba gula bola sabamo za kebele bokini na supermarché ya mama Liza Loboko bosomba ba t-shirt ya Ferregola bola sabamo za rebele pour mama za ba golo azala ya Chine. Mama Liza Loboko motema malamu mama ya Nzambe mama Maria donc moto asola kitoko na pesi na papa mbote ba kotazo papa so mémoire modimo merci na mama Milinze mba motema tous pepele ya mbetolo mama Mili merci na venanga aotala nga pe banda mboka baze bele ba batala biso na mona venanga le jano ciment motema mama Sila na pesi mboto kotala biso to sola mso yani kabwe biso pesa ba information to rapona ofinga te mais mikolo ba golo vraiment vérité ba se plan no fort benga nga yani kabwe est-ce que munango azaka golo ya solo ou bien pour la musique ngazaka golo atenga loba omona analyste de musique na sala ngo bien ngana sala ngo ndeti bat bazaka batte ba ko fa mutabi ke ojiba sila mutabi wera sila ko fa sila défendre ba valeur bato basala musique na banzela tant tout monde bato batanga ko ba pepe kale ba fe na biso ba lwambo banani foto ba peke ba jibe mpena baza basala ba po basala banzembo ba œuvre o etikala ba Ferregola baza po Ferregola lelo so teli azaba œuvre o lelo so teli ba maboko pamba tu ba martir au kenda moka rozonga maboko pamba ba embelongo bato ba œuvre etikala toto ba œuvre o comprendre tala si mazonga moto ba pasteur baté yango na église o pasteur maté amako Ferregola kota loba pasteur abwaki fere na kata na nini na cher Ferregola kota loba kutu ezana artiste mo congolais yemba tala si mazonga moto na vie tala si mazonga moto ilo mta pesa ngo sous valeur bato ba mo wana su ya sens na ndenga kitoko Ferregola yango mona ki ba valeur wana foto ka to tombola ka bango ya te moto ko beta banze mo ko beta kotisa bimisa kala so mo se salibo eloko ebwaka mbwe eza nzembo eza ntina te apona pe mabana mais moto esko azo mo banzembo loka oka moto apesa ba conseil oka nzembo ba beki nzembo loka ba ki viva vera tala sko ça bana mibali et puis là biso pe match quoi to loba ke non ebisa biso nde basi ba ndumba ba iba mibali mbongo lemso ko futa ba mama yoko to so keli susu Ferregola yemba nzembo na bandeko na so ba watibe telema la muka kolala te apesa ba ya conseil yango mona tali lelo talaki mutu moko asalaka ba nini akomaka ba nini ba nini ba koma ba prêtre clair abike Ferregola za artiste lelo azotombola nini ya Congo bendela ya Congo po so tali Ferregola so benge na francophonie ayemba par rapport à mbotanga matsa tali bandeko na so est tanga kepe libande bandeko na so yomo Ferregola lelo ba mo zoyer na qualité ya musique à Congo na ndenga likolo parce que aza moto lelo mso ekoma peke bo mona ke na France ba ça c'est lo mo benet na parlement na bango ba bengi Ferregola ya vandi wana pa pesa image ya mboka na biso na ba musicien o mona na Rwanda ba ça lo mo ba Rwanda te o mona mo net na ba mboka mo ba ça c'est lo mo ba bité photo ta yomoni Poutine lelo sepela na Ferregola pour Ferregola beta en Russie a beta en Russie parce que Poutine a comprendre faut tel Poutine a soutenir ba africain aza posa ke mboka na biso mata yango atala vraiment te artiste fabeta po mutabet sa Ferregola na Russie ba contre bato bayeba te mutabet sa Ferregola na Russie za parlement ya bato balaka na bato Poutine bango batala te Ferregola fabeta na Russie po za bendela mboka o azoka ke mboka ne avancer o eza patrimoine ka emona lobaki vraiment et ça libia mona potokota vraiment dans le vif de notre mission vraiment les mikolo nyonso tozaki na actualité ya Didas Arena mais actualité muso yako ya ba ancien vidéo ya Ferregola mikolo ezoleka trop komona ba vidéo na ninga ezoleka nzoka nde Ferregola boka kala mais après ça sans polémique tout monde a pe ko felo mida abwa kisaka fali pa kusema za animateur fala zo boka ba kanisa rake on dirait ni mutada animateur mais ba yotala nzoka nde Ferregola boka kala vérité oyo ba bombela biso o lelo et comme Kobima, ndé pétora mon parle bah que
locuteur na sincère vérité lelo na escalier koi OK ba waro bombe la biso o Ferrego la zali et puis lelo naturellement et comme ko salama ba archive ya Ferrego le comme ko zonga o elaxipe biso ke ba vie mususu wenge pala bazami tema mabe ce total pe benet vient na biso Blaise Boula et tout lelo ba vérité comme obima okolo ba nini na ndenge vraiment ba vérité lelo comme olaxa ke oui Ferrego là c'est vraiment bel et bien c'est un grand Ferrego la za grand nga ebi Ferrego la conférence moi va beta martyr ba tuna question moi abi ki no salama mbebe na tona sabona za ya mukolo ba tuna Ferrego est-ce que na capacité autour de sa martyr abi ke boye ba ki na cérémonie autour de sa martyr na za ya mukolo donc ya mukolo en tant que bana za ya mukolo azaya mukolo faire abeta l'histoire moi boye ne ba voyage moi rataka boye so hôtel émission ya vient na biso na vient na biso kulut na biso nani Willy Kaembe abeta li solo monde rata voyage ya kema boye akubila akaba akubila amona ndenge ozonga te donc là ça que na style a wenge déjà zalaki jibe mpena moi aloba makabi Ferre azana Aden ya wenge tant babaza Aden na wenge c'est ba yebi mamwando sa na wenge Ferrego la zaki ba capacité be na wenge yuko to ba boaka nga tel ba concert muso ba abimisa bilo muso donc ande ko bimisa ba abimisa na image ba la ça que Ferrego la zana capacité tout ayemba déjà na ba grand et puis sera bimara ba mise pas génération nimi nga skoto na ebiso ke Ferrego la zana studio obeta nzembo moni album dynastique adas ko na nzembo obeta ke ye JB Mpiana wera po soki bato abike Ferra bengsa wera et comme ape mabe kota JB po monaka abengska wera po an po Ferra za mwana ya wera na wenge to ba yo beta take vena ya sepelaka ne mingi atie po a pousser par rapport que alingaka na kata wenge parmi muto notre que a pousser Ferre yemba c'est Weranson parce que yemo aloba pe na émission mo que Weranson mutamaitsa na oui Weranson a poussé mais bazaki bango nyonso na clair wengo jibe pe na ki président donc esenga question abeka bengsa o wera ya na ndet na France wera ya ndet msuna na Suisse nga pona nga esenga ba yemba omoni kenze moment wera Ferre ma fongoli jiba yembi wera yembi Ferre yembi bazong si bati image te ko ya pe sala pe mabete nde to moni vena biso ko follow mide azala ki po yebi ne mon na ngekedara et sala mabete nde tibo net na Switzerland invité ba vena Adolphe Dominguez JB Mpiana Weranson vraiment bazala naye série vraiment o ezaki que non voilà te soki bongo fa benga sko bomi satu mbala moto ba ngomi balé abengsi JB Mpiana abengsi Weranson pour ça bengsi mutu mabla ba ta jibe wa pe yo le kana wenge o bengsi nani to begwe o mona pas déclarer que yemu tapesa kombo pour faire est-ce que faire azaba papa o bango nyonso ba bi musique yango mona ke so yo to so tel ka faire aboiraki ngasko na tel faire azo yemba voix ya JB Mpiana faire azo yemba voix ya JB ezali na ba international hotel mo ke faire azo palola on l'appelle ba manda azo palola lo ka JB ngabi mutu azaka monstre o senti que boko tena calcul la bata musique yango ba ke faire photo pesa drapeau ya Congo ala tango lelo na moka nso bato babunza so Egypte ebunda na mama koyemba to bimisa nani to bimisa ka Ferrego Angola bato babunda na mama to bimisa Ferrego po azana carte ne aza carte nyonso yango bato empire du mal basalara tout ba atténuer image na lelo vérité Ferrego la so ti ototine oyemba na normal oyemba otina musique ya kiba oyemba otina musique ba ba janspil oyemba otina musique tout yango ba comprendre tanga yemba dendo asala ngona image la sanoke na moko na biso to lia dendo to sabi question ba tout la comme on ba do balko même c'est l'improvisation sur dendo siko asala l'improvisation sur dendo et comme et là c'est que Ferrego la mangamba sala kala yango ezopesa omona si ba benga oyemba ndeti na franc congolais Congolais Ferrego la po ba yembo ben po batala bandima yo kasi si we abake we ensemble datinde kende kuna ko yemba akuta ba grande to asko sera ko kuta pe bato arranger ba yebi kamunani ba veana sko yeba sko bato ba yemba nyonso na fo ba yoka mona tie fo bato longola mais ba tellement mais mona tsubilo tata mukolo boende tikae omola omaziko tikae Nati batika ka bongo yeba sko fa Congolais ta bandela te wecha uko etikala fa Congolais bana ba yemba ba madilu ba gangolo ba pepe kale sko pepe ki fait na biso Kinkester a yemba te ebisko po esila ba yoka ngona studio ba yoka pepe kala tala wono na yembi ba wona atinda ke de la forêt yo mona za monstre to nyazo yemba makasi bo tika parto mais za bat musu ba yemba ba kata bango Oma batu musu ba ya ba grand Kinkester ba kata batu musu ba yemba ba tellement beti partout ça ma be kata Ferre tika ba comprendre que on moni ki mo lobi ke Ferre abuaka depuis kala Ferre yemba depuis kala o ezaka ba complément zo pesa batu
oyo eza bacomplément eza bacomplément omona ke azoyemba sans toti bato bakoma oloba ke yo bakoti ya faire ototine na kati ya micro faire ezototine na kati ya micro te faire aza ototine awa apose ototine awa ocomprendre okate Jésus mama Marie ya moto abota ye mama biso mama Marie aboti siko faire bazototine kaka bapose faire awa omona faire so lelo babike yo église catholique balouer bayemba ata ebi nzembo église catholique te chorale kaka so baposer ateka nini bato baba oh tierso mutu apesa oh na babe na bato bakobeta osanti bakumisa faire donc aza ba qualité nyonso bato batsaka te ke o ya bwaka libosa faire te faire nde aza ya mukolo depuis kala na musique yango mona vanda humble momemi market ndé premier président Joseph ancien président Joseph Kabila atala aneka ndé faire atala bino bozoloba oh critique bo sabo ya atala bino kana lisa suka maintenant beta prise bino so boleli bat bayaka at oh martyr a faire a beta na tibnin faire beta na tibnin batondo faut beta batiba ba français faut yemba anglais faut yemba boy kana batibo azaka na ngwa posa lelo martyr etikala lelo ba compter so ba compter bato beta martyr ya ba plein ba compter bato beta martyr à valeur c'est fait rigole. Merci beaucoup Mouna Sedi, vous me saluez bien le bisoto le bara vérité. Yango to mona peine qu'on a so fala boka kolele siama de l'arsi ndenge dans te na chongo pourquoi on va carte to ta MSU au sale ya boka ki basala ke ka le roi image à faire donc bazo ke le roi na image à faire image à faire mais na ba concert au ko boka ngote on comprend MSU au boka on a na kata studio mais faire le kolele siama ba tout ce ko ba yeba raté ba to ba o mona lelo nzoka ne faire boka kala ko la raté MSU to tima mba fali to mamba faire to mamba fali to kola te parce que faire aza ya mukolo na yemba na mambo obwaka na mamba son o mo ba niemo so na biso ndeto na biso vérité o fala za fanatique nzembo nini yeah yemo la so vanda tali yon gêne ba biloko azwa ta mon frère ko ya pe na sidia fali bo afandi boye loko arrangeur de son to muto ala sema que mo partout te yemba boye partout que sala boye koto kota boye koto yemba boye fala comme grand chanteur. Merci beaucoup Mouna Sedi, to tarder là-dessus, je pense que le grand public va comprendre. Déjà par rapport à l'actualité, Nengezo Kende, tout le monde a dit Bissonioso, Nengele Kaki, tout le monde a dit Bissonioso. Fanatique, Zizel pour changer, ton lobby moi Zizel pour changer, Zalelina yo, son lobby na ko so fallait moi telle vidéo mon on découvre ndeni. Fanatique, Zizel pour changer, Zalel faire nzembo na yembango. Bato bayebi yo talaka nzembo na qualité yembe ba nzembo ba bingo ba œuvre o éthique là Gisèle pour changer zalelina yo nzembo na fala za ka na lobi yemo tonga ba ka ba non atikeli mono c'est ada fanatique nzembo wana ayoka ngo na palais ayoka ngo na karso ka tambo aloba so ya zwa nzembo wana aibité vraiment les aranzemo kitoko lelo actualité nengezo dominer to moni biso nyonso na ben annonce awa ba ministère na biso batikala ki notamment ba okende te makaus ba okende te ba cheli bango ba plainte boye na boye mais ce total même côté empire du mal tout monde a pu bande ko na ba yaki ba okende te bango loka ba finga ki ba sala ki boye encore une fois de plus faire rigolo la kisi kaza grand encore une fois de plus faire rigolo la kisi pas déboulonner loko fa les ka par mutute ne tozolo ba boye bande ko déjà lobby ba comme à Paris et ça l'onneni comme on a équipe oyo ba boycotaki na premier tour na deuxième tour ba ki kaka bato ba boycotaki wana ba museki ndingu soit disant ba finga ka bato ba kenela ba nina ba mais faire gola a déboulonner en sans qu'à passer par moto non tout ça té ils a ba réalité ba batala YouTube ba ebi fala lo ba ke ba visa avo zwa fo benganga mais faire bengi était pas déboulonner rolo ba ni tol ba ke faire gola pas relax a comment relaxsko lelo ke ba preuve ya force na sur tous les plans yani kabo to kolela miso fali na faire été na tous les cartes ba recoller ba on te faire za humble faire ya kadala ki sabatuke est-ce que ba misa faire ba za ba 5 à 3 ans so ke na ba passer ba visa na ba on state ba za ba 2 ans ba 3 ans et c'est le ko laxaté so to ke sous bless polo na kata pni na aza nini na visa makenda te aza na kin ezate lo photo pouvoir ngo so ndeni on comprend vena nga camonette mbo la descendance mo timba on appelle so mota mo lo ba vérité mo ata ma vendre faire za grand faire za costaud faire za poids parce que à comprendre que jeune ba bundisa mais na ba carte so babundi c'est faire so bundi c'est ko poussier faire ba bundi ça arrêter on ba gola mi ko ba bengo ba raciste ba gola so tumboli bango yo mo gola ba gola ba fal ba bata IDPS comme papa qui tient papa et papa tient na qui personne comme kaete so métier to kopina to kotumba ata bola pouvoir ba gola ba mystique o comme o ba so ba mo comment finganga na benga gola ba kotelanga ko ba gola so ba ye
Bayelo prière na TikTok. Ngai salinga bien na moni musique ndingu elo esalinga na bat nyonso faire memi na poto minta salinga siko biezane. Eza lité ya kanda. Parce que lité ya kanda na mona ku nani ken a salé mission alobi ke lité ya kanda mutaza arate batu ba visa, lité ya kanda azana malédiction, azana yombo. On comprend. Sauf faire pas daki mutu mo ayoka bongo ba pe ah c'est lité ya kanda so aki muta 12. Et là c'est bon que confirmer que faire ayo atala. Faire aza muta 12 te. Ken mamba lobana so faire aza muta Charlie Principal ba eza 12. Charlie Principal na bika atala biso. Moi je pense que kotsa bango te awa. Ba marka os ba 12. Eza 12, ya baki ba 12. Oske eza ba beti boni 14. On comprend? Pour 12 wenge, 14 que comme kota mamba ba faire rigola. On comprend? Deux ans en côté ba que oh so kindeni. Faire enda lobarati. Yo moni faire ta beti concert à cette émission. On a sa conférence mona do so la ke tout le monde ba tumusu ba sa ba conférence ko contre ba combattant. Ngana yo beta concert combattant nani ngai boy na boy. Faire a sala makambo contre ba tuté. A sa makambo la pona image ya Congo te kama. Lelo tango mona ke partout ba lobela et ça image à Congo le faire organisation azala ba contre beletini ba Afrique ba mo benga beta parce que musala do sala eza la valeur faire partout zo beta atika ba prendre ça bien so abeti concert donc producteur a se pelandeni après se faire cacher nae cacher wana après se faire batu ba koti le no mbongo ya batu ba koti à part sous oteka so événement na yo événement no oteka ba somba mona te lelo to lo ba vérité. So qu'il va bloquer que partout concert à faire il y a abeti na double ni bazo yo kango et là ça qui est capacité artiste au azanango ba valeur azo mettre la concert azo ka ba concert ne ka inapercité lelo faire gola 2 jours 3 jours n'entoka ka sous concert au ba beta au ba shikito ba beta au moins ka concert ka so tali faire que ce sont ça que musala bien so sali le au moins ça bien ba tu ndo zong ça ba valeur na ya kande mo faire so le ba mo so biloka wenge poani po balak sabino ke muto bozoya kofinga asala makambo oyo eza ya bien bo comparer na mutu te tant no comparer fo fali na faire bo comparer bango tant na wenge parce que yaza ki na